Osala yango comme ça, ba camarade na nga bao sentir nga nde naosala yango comme ça. Donc bato ya YouTube bakomona makambo yo moko mpo na vie na yo moko. Nde nasalisi nzoto na nga comme ça, nasalisi yango mpo na ngai pour que nzoto na ngai ezonga kitoko. Mais lelo tomoni bato ebele na Londres, na oyo baloba na oyo balobi te, basalisi banzoto. Ozala oza mwasi ya libala te, mpo mosusu alobaki ona nanga na omarie te, oza kwanga ofele te, kwanga oyo te bafongola comme ça motu to oyo atala lumbisolo atiki. Tolobela na vérité, mama nanga kola balata yango na mariage te, mais soki ozalaki na libumu, robe oyo nanga lata yango na el likolo nango, komona ke awa esali nini, evimbi comme ça, engisa yango kitoko te. Ma belle, kozala libakwa baninga te, bazoyimayima esala kitoko. Bonjour les belles dames, j'espère que vous êtes très bien. Nga pe naza bien par la grâce de Dieu, Nzambe azobatela. Tosengi Nzambe merci. J'espère que vous êtes très bien. Ba santé za tokos, boni ba santé, santé za bien. Nga pe santé tokos, Nzambe azobatela comme na lobi. Donc donc tout ça mosala na vandi na biki tozalaki vraiment eloko moko emataki nga vraiment na motema na ngai, vraiment topartage yango na bino na banzoto na biso bamama tokoki kosala na Turquie. Eya mabe te, ya eza mabe te, eza bien. Mutu na mutu aza na choix na ye ya koki kosalisa nzoto na ye. Mutu mpe alingi mpe te, aza mpe na choix na ye ya kosalisa mpe nzoto na ye te. Oyo alingi kokufa na nzoto na ye ndenge ezali naturel, akokufa nango naturel. Oyo mpe alingi kokende akufa nango ntango bakatikati bapota, okende mpe na Turquie bakatikati bapota, okende na Amérique bakatikati bapota. Mais problème na ngai ezali nini? Eza ntango tokosalisa banzoto na biso. Omoni, ntango osalisa nzoto na yo, il faut miyebaki oza mwasi, il faut miyebaki oza na valeur. Koluka te ke mpona eloko moko boye osalisi ekitisa valeur no na se. Non, ntango osalisa nzoto na yo, il faut d'abord otalisa age na yo. Nakomi na age nini? Est ce que naza na bana? Est ce que naza marie? Est ce que nazoluka libala? Naza koma titre na ngai eza nini? Ntango osalisa nzoto, il faut kotia yango na motu. Yeba d'abord ke titre na nga la Rose, nake kosalisa nzoto na nga, titre na nga ezali nini? Parce que lelo tozomona bato baye kosalisa banzoto na bango. Eya mabe te, mutu to azalaka na mposa kozala belle. Mutu mosusu omona asalisi nzoto na ye parce que azokoka kolongola elamba te na miso ya mobali na ye, akomi uncomfortable na miso ya mobali na ye. Peut-être amoni ke ah, tolo na nge ekwei, libumu na nge ebimi, nakomi vraiment mal à l'aise, naomimona esu sexy te comme nazalaki ke to nazalaki na bana te, nazalaki vraiment à l'aise na miso ya mobali na ngai, na kotambola na ngai kaka bongo lokwa Adam na Eve, problème ezali te. Mais sikoyo nakoma ke nakoma caché caché na miso ya mobali na ngai, yango namoni ke nakende Turquie pour ke nabongisa taille na ngai, nazongelaki sexibilité na ngai na miso mobali na ngai, mpo mobali batondaka na bango te. Oui, mais omoni, ntongo oza sexy mabe mpe attention mobali ezalaka mingi attiré epai na yo. Oba otala toujours bato ya libanda, bamonaki ah, mwasi na ngai mpe aza taille kitoko. Anyway, nazala toujours na mwasi na ngai. Mais soki okoki kosala yango na ndenge ya mabe, okoki kosala yango ke ok, nde naosala yango comme ça, bacamarade na nga baosentir nga nde naosala yango comme ça. Donc bato ya YouTube bakomona makambo nde naosala yango comme ça, bokolapa wana nde même Nzambe likolo olinga yango te. Sala yango d'abord mpona yo moko, mpona vie na yo moko. Nde nasalisi nzoto na nga comme ça, nasalisi yango mpona ngai pour ke nzoto na ngai ezonga kitoko, nazala jeune toujours, nangenga mpona nga moko, nangenga mpona mobali na ngai. Omonaki okosala mabe te. Pourquoi nalobi bongo? Parce que lelo tomoni bato ebele na Londres oyo anga nayaki koloba yango en public, parce que nga naza na nga youtubeuse, nga nabomba na nga te. Ata so bofingi nga, ata so bocritiquer nga, nameli likolo nango, nasambeli Nzambe alongoli susi, na continue. Mais lelo tomoni bato ebele na Londres, na oyo baloba na oyo balobi te, basalisi banzoto. Donc tokomaka topesa yango kaka 5 ans. Kosalisa nzoto ezali so eloko ya grave te, eza lokola kotia perruque. Liboso kotia ba lace comme ça, na tie lace na nga, bozalaki biloko moko omona mpe baaméricain. Omona, ah, comment baaméricain bazala basuki ba curly milai, bomona kaka baaméricain. Comment baaméricain, bastar ya baaméricain bazala basuki oyo, mais ah, mais aza africain, mais aza africain américain, mais comment okozala na basuki oyo? Toyanda oyeba te ezalaki ba lace, bandeki koyeba yango te. Toye koyeba yango après. Bon, je babandeki yango tongo. Eza mpe nde mwana bataille. Omonaki, mais comment bango bayaka minene te? Baboti bana, mais comment baza toujours plat? Eloko nini basalaka? Beyoncé eloko nini asalaka mpo azalaka ya bongo? Eloko nini tokóma komituna? Kim Kardashian asalaka nini mpo azalaka ya bongo? Toyebi ate ezalaki secret ya oke Turquie bia oke Amerika, de pays oyo basala yango kitoko. So nga na koloba bongo. Toyeba te ke ezalaki kaka de bato bayango oke kokata banzoto ya kosala balipo pour que taille na yo esala nini, evanda, evanda kitoko. Mais ntango baosala bataille na bango kitoko bongo, toomona bango na babêtises te, toomona bango toujours ke Beyoncé alataka toujours kitoko. So otali Beyoncé, Beyoncé alataka toujours kitoko. So omoni Beyoncé alati mo biloko mo bwa culotte ya mikuse, alati mo eloko moko bwa mokuse, c'est que Beyoncé aza na stage, azobina bi azoperform. Yango wana omona ke aza wana likolo ya stage, azosala biloko wana. Mais eloko nga naye kopesa kaka toli eza nini mpona biso bamama? Toke touti osasa banzoto na Turquie na biso, tozala mabako ya bato oyo tosasa nzoto te. Yeah, kozala libaku ya moto oyo tosalisa nzoto te. Yeah, kozala te ke so moto amoni okoma koyinayina. Non, pourquoi nalobi bongo? Elateli na biso, mama na nga, oza kwanga te ke oyo balakisaka comme ça banzinzi bamata ya likolo. Non, yo moko miloba mpenza, est ce que valeur na nga so nalakisi sema, nalati sema mwa kola moko boye ekangi nga lokola nasalisi nsima na nga boye, des fois nalataka kola moko, nalataka liboso camarade ya mobali na nga kaka poka poko poko po, est ce que ekozala valeur na nga? Est ce que fana nalata sema biloko ekangi nga banda nasalisi nzoto na Turquie to nakolata su nde La Rose abomi La Rose kutu te? Pourquoi asalisi nzoto yango? Pourquoi osalisi, olati batricot ya minene boye? Donc yo koki olata boye te. Donc ifo olataka eloko moko boye, donc lokola oke piscine. Donc yo piscine na yo ekoma chaque jour, même ata mbisi akobaye yo ye, même mbisi akobaye yo, akoma mpe ketikela biso mpe temps to régner eza mai na biso. Il faut toyeba biloko tozolataka. Ozala oza mwasi libala te, mpo mosusu alobaki nanga na omarié te, oza kwanga ofele te, kwanga oyo te bafongola comme ça motu to oyo atala lumbi solo atiki kwanga na jamais moto asomba yango. Biso tu toyebi yango, moto akosa moninga te. Ah, ata kutu kwanga esili nango, moto apréféré kuta kosomba nde kwanga oyo bafongoli te, mais ayebi couleur nango te, mais ezalaki ya kokanga. Ake kofongola na ndako na soki ozala mwindu, ekozala bololo, mais ezalaki ya kokanga. Mais yo kwanga oyo ozalaki quand même bien, bafongolaki mais batiki yo. Toyeba elateli na biso, toyeba bisika tozokende. Nazokende mariage, oyebi mariage ezala bisika moko ya kosakana te. Ndenge yoko okende mariage, yo moto oleki déjà 30 ans, oleki, oza même pas na se ya 20 ans, pardon, oza même pas na se ya 30 ans, oza likolo ya 30 ans, comment okoki okende mariage olati kola na boule nini? Yango boyeba bakola yango, boyokolatela yango na après 30 ans na bojeunesse, bolata bakola te. Tokoma tolobela na vérité, mama na nga, kola balata yango na mariage te. Nga na koso asali mariage na nga, ezala dot, ezala mariage civil, ezala mariage religieux, yo ya na collant mpe kola yango mpo olata même pas na veste ke non, natia veste, nabomba nzoto, nabima quand même chic, nabima classique. Non, yo ba te, il faut nalata nango eloko moko mpenza ya awa ya croix mpenza. Donc nga vraiment faut bamona nga nde naki koperforme kuna. Beyoncé akosa, mais esala respect na biso bamama te, esala respect na biso bafemme africaine te. Tobatelaki borespect wana. Première fois ntango okende kosalisa nzoto, okende kosalisa surtout bato ya nsima, bato boti kosalisa basima na bino, ezozala kitoko, mais pesa yango valeur. Oyebi moto opesa nzoto no valeur eza kaka yo moko. Koma olataka, koma otelemaka, koma ozalaka. So okomi kotika kaka nzoto yango kaka boye, même valeur wana ya kibomwasi ya yo moto okoma otali, totiaka Turquie, Amérique, fake na fake, tokoma oloba ngo kaka bongo. Et pourtant eza eloko mo boye, soki osalisi nsima na yo, osalisi nzoto na yo. Na opesa seulement exemple, bamama na biso Amida, baamida babote balia. Tala age ya Didi Ali, aza na mwana moko te, aa na bana so mpe 4. Ndenge moko mpe na baamida, baa na bana moko te, so mpe Amida azo mpe na bana 5 si je me trompe pas. Mais tala banzoto na bango. Yo kasi basalisa banzoto te, yo kasi Ali asalisa nzoto te, asalisa nzoto. Akoza asalisa nsima te, masalisa mami mekova, asalisa nzoto na ye. Mpo soki otali nzoto mama Ali alati vraiment robe na ye evandi. Eh, oyo mpenza tokendanga na ye place moko. Otali nzoto mama Amida alati robe na ye evandi, obipa oyo mpenza kitoko. Omona ke basalisa banzoto na bango, me baomipesa bavaleur na ndenge bazolatela. Osalisi yango mpo na mobali na yo, osalisi yango ntongo ozolata robe na yo moko ya valeur ya bien, omoni epaki robe evandi epesi tai no yango. Likambo tolingelaka yango yango wana, tolingi te tokomaka ba demi Dakar, demi Dakar. Non, naboyi te okolata mwa demi Dakar mpo omisepelisa ye, okotya mpe crop nango mpe nalata emo ba crop na nga. Ça dépend ya place nazokende, ça dépend ya look naza nango. Mais omona nga na crop te ke nalati yango na mariage. Na mariage mne kolata crop na ndenge nini? Ata yo moko na nga moko to naolongwa ndako na nga mpe boza mpe na mibali na bino, bato bosala biloko ya bongo na yo moko. Ntongo olongwa ndako no na mobali no, inde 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 inde, ozokende mariage ya moninga na mobali no, lokola ti mwa crop moko boye ya Versace, donc folata yango kaka. Est ce que eza bisika mpenza olatela ba crop top yango wana? Est ce que na mariage ya moto apesi yo invitation, azwi yo na valeur, est ce que eza bisika oyo ke otiela kole ekangi yo, ozwi fwenge otieli biso? Est ce que eza vraiment? Et pourtant soki olati robe no moko ya kitoko, veste no moko ya kitoko, ensemble no moko ya bien evandi yo na nzoto, omona vraiment ke rien à dire. Moto akotolo 3 fois molali otiki libumu libanda te, moto akotolo 5 fois motiki libumu libanda te. Amida abali combien de fois? Ezalaki mpo atiki libumu libanda? Bamama na nga, tozwa mayele. Amida abali combien de fois? Tomoni Amida atika libumu libanda? Ah, tomoni Amida kake place moko boye, alati eloko moko ekangi kangi nsima kaka boye, nsima kaka boye. Tozwa kaka mayele. Tomona lelo Ali aza wana, Ali Dor aza mwasi kitoko. Ali Dor bakoka te na eloko te. Yeah, mama Didi aza vraiment mwasi kitoko. Aza kaka nde babandaki kokumisa epa ex na ye Kofi Olomide, kaka ndenge azalaka. Ali aza mwasi kitoko, mona baka asalisa nzoto na ye, mais alataka bachemise na ye kitoko, alataka bapantalon na ye ya minene ya kitoko, alataka mpe barobe na ye mpe ekangi nzoto kitoko. Ntongo ozosalisa nzoto na mabele nanga, eza mpona yo moko d'abord. Enge oyo bateke, soki osalisi nzoto wana, donc yo na biloko ya minene abu pia, jamais enge oloba bongo te. Même quand nalati robe na nga comme ça, esali nga kaka kitoko, parce que omonaka libumu eza te, mabele libumu ya te, esali nga kaka kitoko. Robe na nga oversize oyo nalati oyo na taille S, mais tande ezanga, ezanga kaka monene, esali nga kaka kitoko, eza kaka look nango. Mais soki ozalaki na libumu, robe oyo na nga nalati yango na L, likolo nango komonake awa esali nini, evimbi comme ça, engisa yango kitoko te. Mais omona kaka libumu ya te, molati oyo na taille S, moma kaka ebwaki yo, esali yo kaka bombo, esali yo kaka bombo. Na biso te kino foka ekanga nga mpo bato bayebakela Rose aza mpenza na taille wana evandi nga. To se respecte, to se respecte. Yebela eloko nini osaleli nzoto na yo. Osali yango mpona nini? Mpona kosalela yango kindumba? Osali yango mpona nini? Mpona kobipe bamibali ya bato? Osali nzoto no mpona nini? Mpona kozala libaku na minoko ya bato? Osali nzoto na yo mpona nini? Mituna na yo mo moto, osali nzoto na yo, milobela, osali nzoto no mpona kolongwa valeur? Ozalaki na valeur moko ya likolo, ya level likolo, mais kaka yo moko likolo osalisi nzoto nango, mibanda komikitisa na se. Kozala kwanga ofele te, kozala kwanga oyo baexposaka te. Comme naopesa bino, naopesa bino bamama mibale wana, Amida na Alia. Naopesa mingi Amida. Amida so alati liputa, bomoni nde esalaka, mpo Alia azalaka trop liputa te. Mais bomona Amida so atie liputa, bomona ndenge ezalaka, eh? Bomona liputa ndenge ebomaka, eh? Soki moto aza na taille nde moko boye ya bien, abwaki liputa na ye, I love it, me I love it. Omona pake liputa evandi yo kitoko, oza vraiment respect. So omona pake Ali alati mo robe na soirée na anniversaire ya mwana te, robe moko ya soirée esalaki vraiment bonbon. I love it. Oke robe evandi wana, biso te ke faut nakatakata. Non, omona pake robe evandi. Le problème eza biso tosali nzoto na biso, toza biso ke kozala toujours bamadame, tolongola batitre na biso ki madame wana te. Nazoba te ke kolata kolo eza mabe, kolata kolo eza bien, même olatela yango ndenge nini. Naoba te kosalisa nsima ya mabe, kosalisa nsima eza bien mpona ndenge yo olingeli. Neti ngai nalinga na kosalisa nsima te, neti ngai oyo eza opinion na nga, na kosalisa na nga nsima te. Mais kosalisa nsima eza nango bien, mais osaliseli yango ndenge nini? Ozolatela yango ndenge nini? Olongolela yango valeur to otiela yango valeur? Mama na nga, zwa mayele. Bato baotala, baoloba, esala kitoko te likolo yango mpo oza madame. Esala kitoko te baelateli ya bongo. Ata soki oza madame te, na ba age tokomi jango ba 30 ans plus, oya na temps te ke osala babiloko, osala babiloko mo boloko osalaki olaki bomwa moke te. Soki ongo ozwa oyo akozongisela biso yango ntongo osalisi nzoto, esala kitoko te. Salisa nzoto na yo, mais ezala toujours bonbon. Salisa nzoto na yo, mais ezala toujours respect. Salisa nzoto ntongo ozolata pantalon na yo evandi, ntongo olata kola na yo, eloko nini otiela yango likolo pour ke esala yango kitoko. Ke restaurant peut-être na bacamarade na yo, na mibali ya bacamarade na yo, yebisanga d'abord ke nazwi kola moko boye, nalati kiu, ekangi nga likolo, na nazwi crop top moko ya mokuse, tiu, ekangi nga. Ata bino moko oyo kobetisa bacamarade na mibali na bango mabaku, baka bato ba bato me bacamarade nanga mpe bozonda kaka koyimayima, ekomaka hehehe, yo kutu bandi osalisa, ekomaka esala kitoko te. Bazoyimayima kaka komo okokende na bato, okende na bango restaurant. Je peux même dire ça ke okolata babiloko ya bongo, kolona ekangi yo, osali trop sexy comme olingi bo mekende na mobali na yo na restaurant, bozalaka bino mibale, mpo wana moto akocritiquer wana te, moto akotala mpo mobali no alingi yango bongo. Mobali no alingi bongo, donc ye nango mobali no bon, moto aloba aza te. Mais ntongo obima place moko kozala bato, mpona kotia bato te bazala uncomfortable te, bato bazala bakoma mal à l'aise te, lata normal. Soki olata kola na yo, olati mpe na crop top na yo moko ya mokuse to obenga soki naomona ngo lokola basoutien wana, papa bozolata wana, tia ta chemise likolo, bakisa chemise moko likolo, bakisa veste moko likolo, esala yango wow, ebwaka yango. So wana eza ke ozobipe, mais oza respect, oza protégé. Mais te ke non, oyateli biso eloko ya bongo likolo nango, ata veste te, ata chemise moko te, donc otikeli biso yango vraiment bo antenne totala. Donc okoma kaka soki osali moke moke, ongunzami na se, olokoti eloko moke moke moke, obalukeli biso na nsima moke moke. Yo tokoma olobake tosolola noko na ndenge ya nsima, yo solola na biso na ndenge ya nsima, tokolinga tocomprendre. Mpo na ndenge ya liboso olingi soki kotala biso te, tosolola no sikoyo na ndenge ya nsima. Tokome mokili yango ekendeni, tomilongola bavaleur wana biso moko sans ke koyeba. Peut-être bakokoyebisa bino te, ngai nazwi courage wana oloba yango parce que ngai mpe naza parmi bino, na parmi bino. Mais toyebela koma tozolata yango, totia toujours level wana eza toujours likolo, tokitisa yango. Tokomi ke o non, soki moto asalisi nzoto, eza lokola alongwe na valeur wana, akomi lokola moto moko akomi na puberté. Non, okomi na puberté te. Lata na yo kitoko, ozala toujours sexy na yo, ye eza nzoto na yo, sepela na nzoto na yo. Mais tala modele ozosepelisa yango, oya na bana oya te, koza te ke o non, bota te. Non, non, soki nitiaka moto ake tika, aza moto aboti, moto ake tika, aza moto déjà ke nzoto déjà akomi mama. Donc ça veut dire ke ntango okende bongo, ozowuta, sala yango mpo na yo, sala yango mpo na yo. Lo tomonaki ke mama na biso apema na kimia, oyo akufaki, mama pasteur oyo ya pasteur Marcelo, pasteur Marcelo, mwasi na ye, ntango asalisaki mami mokova na ye, bomoni nde azalaki toujours na liputa. Nasepelaki na liputa makasi omo mpaki na bassin na ye, na ntai na ye, avandisi nzoto na ye kitoko. Soki mpe Nzambe azwaki ye te na liwa oyo esalami te, tongoki mpe totikala koyeba te ke mama na mpe asalisa nzoto. Neti ngai na ngai natika na koyeba te, mpo nayebaki eka après ntango akufi, nayebaki histoire na ye ntango azalaki na bomoi. Donc soki mpe te ke bayebisaki biso mpe te ke liwa mpe ezwaki ye mpe te ntango nde kosalisa biloko wana, tonga mpe toyeba mpe te ke non, mama oyo asalisa nzoto na ye. Mpona koloba ke beaucoup de femmes, beaucoup bastars africains, américains ba basalisaka biloko oyo, mais ça dépend seulement comment yo ozoprésentele biso oyo ya yo, comment yo ozogarde toujours ki respect na yo mpo na yo. Babiloko mosusu na bake tosala yango na bachambre na biso, tosala yango na mibali na biso, mpo ebwakaka biso makasi. Ntongo oza na mobali no, ezobwaka yo, mpo mobali ne moko azosepela nango makasi, ezobwaka wana mpenza, ebwakaka biso. Mais les choses eza ke tosala yango na public te. Na public ezokitisa biso valeur, ezolongola biso ki valeur wana. Bamadame, elongola soki valeur oyo tonde otya liboso wana, eza koke oh, yo bapesi etonga bisika akendaki, tokoma esala kitoko te. Togarde toujours level na biso, lataka normal, comporter normal, kochanger comportement na yo te parce que outi Turquie, non, bien parce que outi kosala nsima na yo, bien parce que outi kosala mamime, bien parce que outi kosala ebele na nga. Kochange comportement wana te. Mitala yo moko, ah, elamba oyo, non, eh, elamba oyo lonkola tongo sans soutien, mais nde esalanga bambuma comme ça, esalanga kitoko te na miso ya bato. Mobali nanga, ntango ozala na, ezalaka respect te. Babiloko moko eza batekaka mpona bakole, mpona kobamba bamitu na biso, esala te ke ozala te ke ozobetisa mitema bato mosusu. Ezaka lisumu for no reason oyo moko olingi kosala te. Donc bamba bastick wana na motu no pour que esalaka ntango olata sans soutien, ezo motu na eza toujours protégé. Motu ozodessiner te na misu ya bato, mais yo kozala olobi ke motu na yo vraiment ezodessiner na misu ya bato, ya tolo na yo ezodessiner na misu ya bato. Mais ma belle, otikeli biso yango bongo, okoma osala yango na nko. What's going on? Eza nini problème? Nini? Toza quand même babantu. Ben oui, toza quand même babantu. Toza na bastick na biso oyo bozomona oyo. Bastick oyo eza vraiment important. Soki oza mutu oyo oza quand même na tolo na oyo ya bien, oza na mposa te kolataka bilamba mosusu, ezalaka kimo otia soutien eza te, je comprends, nga mpe nazalaka nango, mais kozalaka na bastick oyo eza vraiment important. Bastick oyo kobamba yango comme ça, paf, ntango obambi yango likolo ya motu wana, to soki olati no elamba na yo eza nango sans soutien, omoni ke eza na problème te, parce que motu nyonso to azala ne à l'aise, aotala kaka boye, mpo batalaka na bango mutu, ah, miso etalaka nango kaka, mais emona eloko mabe te, ke ekanisa mabe te, parce que omona ke oprotéger nzoto na yo koto oyo ezali important. Omoni, donc koluka te non, olati soutien na yo te, mais otekeli biso bambuma na yo wana, ça fait pas joli, ça fait pas joli. Ata yo moko bomona ntongo obima na ndako, moto oza bakitalatala minene na bandako, mitala mimono mo, ah, oyo mpenza te. Na bando obina, na bando otelema, na bando ozala boni, ozala quand même libakwa baninga te. Ma belle, kozala libakwa baninga te, bazoyimayima, esala kitoko te. La Rose aye oyebi biso kaka vérité, mponga mpe naza mpe parmi bino, mais bazoyimayima, esala kitoko te. Tokomi plus de plus, donc nao baba topesa ngo kaka 5 ans uk, ah, tout le monde ozala ne kaka moto ya BBL, moto ya mami makeover, tout le monde, parce que eza nango motu to akoki koafford, eza na problème te, mais togarde toujours respect na biso bamama. Ekosala toujours tokos. Toyeba ndenge nini tozolata, nini tozoprésentele nzoto na biso. Bato bakoma bakela rosi, tozobomba nzoto no. Osaleli yango nini? Ah, donc nga asaleli yango kaka mpona bimisa yango en public, donc etekama nango kaka boye, kwanga ofele, moto so oya atali. Ah mama, laisse tomber, tokosolola mingi. Caméra na ye ekomi koflasher. Perruque na nga oyo nalati comme ça ezali perruque ya Inas. Donc Inas moto apesi biso perruque oyo, perruque moko vraiment jolie. Na otya badétail nango na se. I love this perruque, parce que perruque oyo nasali rien, kaka nde wuti na chasse, na tiango na motu, c'est bon. Nzambe alola azala na biso, Nzambe alola abomba biso. Donc vidéo oyo ezali ta semaine ke mpo tofungola bino mayele, napesa bino quand même mayele, parce que kobosana mpe ezalaka biso basi, mais mayele esalaka bien. Ezongisa mayele likolo ya mayele, esalaka toujours bien. Zala mwasi ya honneur, zala mwasi ya valeur, mwasi moko soki obimi, olati wow, bato bapesi yo valeur. Kozala teke lokola lipa mateka ofele te. Somba mateka na yo moko, banda kopakola na lipa no kosomba. D'accord, bozala bien, Nzambe azala na biso. Bisou, bye.